Chalunya Etalelo kendo kayami asoko kendi Lekolo tachule na tamachu Itali mama Kukule kolo pimba Wanyomile Wamba pale Langero ato ekolo kongami Olo Yoki manyia Kele mbude Mbudelo. Merci. La mocha lo sakale anawa tete la tia. Elo kenon epenge fufana on a nyundende. Bato mota limite lo kombe l'anawa tete la. Pourquoi le kombe l'anawa tete la? Le kombe eko moyen de communication la kaso. Auto tiers le tete la on a au kande protégeto sur la école États-Unis, école la France, école Europe, espace Schengen en général. Quand l'angola quand le Brazza. Chaka en tout cas on est maintenant beaucoup on est peut-être et là qu'il y en a du bout du mai mais l'école la di Koumani on est là représentant à 6 territoires le Sankourou vos boulot politique vos boulot PPRD IDPS au Assemblée au MLCT baza bato batali que non avec politique tout ça vous se retrouver tu voter ba député tout ça vous se retrouver ça arrive même dans ba église ba député ba kana kati ba église ba senga ka ba voix ba bito kolobela nini vacances parlementaires yango olie ba député ba kende na Sankourou mais ya ko kamwa ba mama na biso nde ba ye na Kinshasa pourquoi ba ye Kinshasa moto to akosaka bango oh boy ndenge ba fandi yao bazo kota na hôtel de gouvernement sans problème bazo kota na présidence sans problème pona relaxa clairement nzela eza pona moto ngai na kotuna ka mituna mais na quoi c'est que non na se retrouver dans les stars na kati ya commune Kinshasa les stars ezana ba département ebele net place na fandi a eza restaurant o alingi a se retrouver peut-être amela cycler azali o alingi peut-être ali à qui concerne cuisine congolaise yo mokonde o se retrouver à partir à commande yango na lobi ngai na kosaka te parce que a eza radio te a eza télévision place na za boko vivre bazana ba domaine nini boko mona ba mama o bazana kati na biso bako se présenter moko na bango mituna eza ya ngai par réponse eza ya bango na lobi ya mituna eza ya nga ba réponse boko yoki pana a parité ezali ba papa bazali ba mama pe azali représentant ya jeunesse pe azali pour reprendre na bilongi mutu na mutu azo jouer rôle ni joyeux anniversaire à papa Siboro Abiso professeur Kassese à partir de Mikila Poto Nzambe abaxela yo ebele pour Nzambe nde aibi bisika azo mema biso na bana nyonso ya ipen bazana esengo ya komona o bango professeur Kassese à partir de Mikila Poto lelo eza journée na ye ya botama yango na kosepelana Amon Sulbaki tout ça est la professeur joyeux anniversaire maman na ngambote papa na ngambote papa mbote ndeko na ngambote moyaso moyo to moyo akokaso mita elokene oyo stambota te akamboeli otoloto aya présenter ende aya représenter ndilane le kombolami epenge fufana Ninjila Kani melo kene watege tema se Équateur ase bandu leko la tondoka ki nyeko ngena elo dushile lo tuka ki elo ka turkaso le kombola ke oya présenter la tête la tia wa koyela union sur le kombila na wa tête le kombolami papa Benoît Yoga la tiwa ulu oui, on est le premier vice-président de l'association qui est Wamboto de Sankourou. Watuma yana wasi Sankourou tché autour de la vision auto. Il y a le statut qui est né. Il y a maintenant un document dans l'Assemblée
on a Sankuru tie otoloto lo a titre la qualité yele tie kani makaleko malawo kene tie ko da nyanga kame kana wa Sankuru parce que tondo wa document funa madonna ki kame tolongo sole la kaso Kame. nanga mita te lo te ka wangenda ngenda. Soyons ensemble pour construire notre coin de Sankuru. Lulingana na kambitate. Biso nyonso tozala isika moko pour tobongisa pa na biso Sankuru. Voilà. On est signification ya association na biso oyo toyeli lelo bana batetela nyonso oyo bafandi na Kinshasa parce que biso tomoni ke il faut to kende pa na bango tobanda ko sensibiliser bango toyebisa bango eloko nini tolingi kosala na kati ya Sankuru parce que Sankuru ezali ma mikalo ebele Sankuru azan ko se retrouver te na ba gouvernement nyonso oyo elekaki na kati ya Sankuru a se retrouver te yango tomoni ke te esika tozokende wana tozokende esika mabe donc il faut tolamuka mwana Sankuru nyonso lamuka zala na bolingo ya mboka na yo zala na maoa ya bapara bakoko na yo bayo baza kufanda Sankuru ovandi awa na Kinshasa ovandi na Poto ovandi sika nyonso ya bamboka ya bapaya kanisaka epa na bino. Merci. Toujours quelqu'un dans la présentation. Maman, donne un mot de kilon. Oui, il est là, le Kumbula qui. Bon, merci. Le Kumbula qui mi maman Emeran c'est Misakan Tawedi. Dimila tiwo lyonnais wa on jewele on est kame tolongo sole la kaso. Dimile ko chargé ya relation messieurs les journalistes. Bimila tiwo lyonnais. Le Sakahiyama. Dimi le Kumbula kimi papa Jean-Paul Omanyondo le Fungo. Le lyonnais wa kame tolongo sole la kaso. Dimile ko deuxième vice-président. Kalu lyonnais wa kame tolongo sole la kaso. Le Saka, le Kombola qui mille comme Saint-Michel et Longanga Ounia, l'éco Lulu Wasua, Kame, Talongo sur la Kasso, ensemble construisons chez nous, l'éco rapporteur, nous représentants, Wawa Jeune et Lukanki. Si le gars qui est ça, Kame, Tolongo Soleil, la Kasso. Aussi au talo Sankuru pena jamba kembe anyanyawanya parce que ndokia mola kaso nyoto kombite idée ne wakayi ngani ni boulot politique là on ndoko député ndoko ministre mais le Sankuru Angers bou tracteur bou mais si le gars qui soka kame autotien aye ça dit chochie tout ça ya ngola kaso. Idée à kata tengani. Idée à kata journée à kata célébrer anniversaire. Wanyo ikaki ombuchaso Patrice Emery Lumumba. La kavwele Sankuru kene. Uko kavwele Yesu Kristo. Atuchie wala anela tete. Datu chungula malokolo. Ko Patrice Emery Lumumba akachungula wa Congolais tie. Hando wa Congolais tu. Mais vision yaka ya ala lande tokanyita ka ya ala lande tokanyita oneta ka chila Afrique wo tondo tche da nomba indépendance mala wo mbili lushilongo dans le 17 janvier 2022 yakata diase le stade Patrice Emery Lumumba kala lodia da kana wongo eloke nete ko le stade kene ko lami lokumbo Patrice Emery Lumumba notre héros national kotende lo province kaki Patrice Emery Lumumba kakona keleleko ambosa le maleko wa différents gouvernements tchie yaketi lo jawa kisowa Congo na uwanja wa mochi wa wojia kana uwanja wa mochi wa gouvernement wakati kambo kanga choi chite la kasolo Sankuru le province kaki héros national takeni tate ko abandonner les pouvoirs publics te ko abandonner les atochie wana okitokimania kakona kayo to sala to itena kene
tambo sa conscience va te dire hongo do ameka yete wo naka to hawola nge to kimania sho shwa meme to se et là va show chuma na kame njala l'unité chika wa divergence politique et divergence culturelle divergence to ya le kame ano se sonkuru to ngelo lyo toyi mala matunga lo lyo toyi to ya eloto kanyo toyi kanyi choye ko nongo sala la kaso. Voilà, le shilongo makato c'est conscience da ana se sonkuru che ndokula na hotende to shosho ameme to mira nongo sala la kaso e o hoso mbele anja wotumbu ato chewa ya donné aseka Patrice Emery Lumumba vo voir même ba ya atate kanji oui a dit wa organisation internationale et qui na wa wa yoto kaketi wa ya donné la ka Patrice Emery Lumumba le province kaki o le village kaki wo il n'y a rien ndoko gouvernement toyi kaka je yimbara nongo sola da so wa yoko peut-être to kimania da nongo sola la kaso. Unyama komela lomela kwa notonya pouvait se kamal. Si territoire Sankuru pouvait se zata. Si territoire Sankuru pour le moment ils ont un hôpital moko na Katako. Et nous avons des députés nationaux. Nous avons des sénateurs. Sauf que même na niveau ya ba conseiller chef de l'état basali. Mais awa epenge fofana na Kinshasa. Ba notable à Sankuru ba moye. Bato bayi pasi ya Sankuru, bato bayi pasi ya Watambolo, pasi ya Diallo, pasi ya Kole, pasi ya Kuma Kuko, pasi ya Lusambu, pasi ya Lubefu, pasi ya Vele, pasi ya Dikongo, pasi ya Chunu. Mama Kakini. Unyawa kena o nyongo le télévision ko ekobone, Mama Kakiso. Ako totone, ona ndingane, kusendingane. Ako kembita. Unyone osoko ikola loja. Comme ndao hela na walo Sankuru la fala. Weme ndo to MMF marque mukolo. Wembo soto cap fret ikola vitage lana la Kinshasa. Wembo soto ko Edox Dieka wa mizi chembe mbakala. Jeff Njadi le teta otekela mbini. Papi Chako, Mama Koko, Pasteur Félix Soumou en Angleterre, Richard Pangi na Suisse. Pauline Lumumba ako kembi na chewa atekela oiko ebisa bamunyi. Merci messieurs les journalistes. Ngati kapo baholobete to fande belé na poto to fande belé na Kinshasa to yo kalishucho kitete la bienté papa uti koloba na kitete ngasi ko mama na bino ya na bino leki na bino na fandi awa na plateau oyo epenge Fofana azako sakwela bino makambo ya kitoko mebo mona eneti azamwa na moke orizali makambo nde ya solo soko moni makambo ezoleka siko na Sankuru okondima te ke batu pensa oyo bazana bomoy ba ko fanda na bisika ya bongo nga na lobaka ngo très bien na fandi na lodge. Mais les 6 territoires na parcours à Kango, puisque nous avons moi si à développement. Les 6 territoires est dans ma tête. Je n'ignore aucun quoi au Sankuru. Ali quoi nyonso et sengeli olela pizoliem e bimanamiso. Ya solo bana Lumumba ndeto za ko vivre boy. On etikala slogan kaka. Etikala kaka slogan papa. Mais soko komi ezamawa. Ata chef de l'État, oyo toza ko respecter makas Félix Antoine Tshisekedi. Sa uti okoma kuna na soni. Tango akomi ata na ona loi. Na kweya héros national na biso. Ezo pesa passe. Yango totinda ba image. Tozwaka ba image. Ba rave oyo isilisi ba mboka donc ba territoire nyonso. Totinda ngo tomoni ke neti ba occupé te ke makambo bazola kisabiso eza solo nte to kanisa ki ka ndenge papa utaye ko lobawa le 17 janvier wa to fana ki penza neti to lele te Lumumba c'est quoi lelo yaka komona pasi na biso nte to fanda ki neti ko lela to fandi ka bongo penza to zangi na to ko lobani ndeli kanisi eye biso no esengeli siko to telema
tolanda bango ti esika bazali mpo totindi baimage ebele bandimaka te totinda bavoice ezosimbaka te baoyo ata oyo baza na mosika na Kinshasa na bapoto ebisika nyonso bakende komona ete tolandi bango ti kuna ataki pauvreté na biso me todébrouye babillet po toya boya komona biso alive boye eza te ke tokɔta baimage totinda na Top Congo baloba totinda tokende alive nde na minute oyo toloba eza te ndenge totindaka bino bavoice to totindaka baimage mais en personne biso ndenge boza komona biso wana na journaliste na biso Epenge Fofana tofandi toza na ye kutu pembeni nde toye po tolela epa na bino nde toye po tolela bozala na mawa ata okotanga ke na kokende osala kuna un jour nini me ntango baoyo bakendaka mpe bayeli yo sango ke kende kotala epa na bino mpo na nini epa na bino eza boye okoyokaka soni toyoka soni tozala na mawa ya mboka na biso Sankuru tokoti deja na lubwaku merci mingi jambo kotianya ya mérite là mais Sankuru akanda salime te Fofana onyamimbola dimbola sombishaka mikanji flarutu dimeto kanyina katekana lote walumumba akachungola Congo mbeye mambo to hia tuche osombaka na mi wonyache osenda kimi neda haleye kakona kakata sali la Cameroun République watondo depuis 1960 pour le Mandelo Sankuru qui se abandonné à son triste sort Sankuru qui so chomambele kalo Congo et n'a pas payé mochi mutakona que non il y a des provinces qui est enclavées pourquoi mon gars courage que me donne les Sankuru est la province la plus enclavée qu'à la République démocratique du Congo Wotonduche la kaso chondo ko la seke dandek doko ka avion kita kwa avion okikita shote ko la ati awoja kuko shumbule kifuta tike oshinga wolo Congo Wotonduche otomalu Bumbashi Kinshasa eko futa un tiers ka tike de futa so chomalo centre yala anela la Kinshasa parce que chondo ko l'aéroport veut le moderniser le territoire qui soit coché maluchi mais ndalo son ko ma mbete dikambudi mochi ndoko kango tadimbo toyi dibele la teoso luja de quoi ça 50 km mais mituka wo sala 4 jours 5 jours mais mbo sa dibele mbo sa luja chalo mela 215 km ndoko tadimbo dalo che pa dalo desongo Verembo saka tako loja le centre chala chumbe 150 km et tadimbo chambola anaka verembo samla chumbe jikalo ko mali be fuchela lo semble le province ka kiso et songa mbo de hako tadimbo no mututu mashitaka so ndoko tadimbo la muma katako maloja chala katako la même chose wonyoso kena keso cheshunde landela la kaso kitatu yekole kwa no wasi Sankuru kula kaso minda onyoso wa centre ya kiso ya keche agglomération wa kiso che wela to kambe che teanga mboto la fuku we komaloja te kwa le tamenga ndika te wa menga ndikana akumisa mbili meje koleko le centre il y a ce qui se passe ça marché central mais comme la colle la benne di bele ou ha kwa me mais comme le territoire katako je koleko lolo mumba ville la mbonyama loenga mbota himbola ka pepepe mais comme lo melala kiso ou ha kwa me mais comme lo sambu le chef de la province ou ha kwa me kwa na lengo Epenge shoko selaka chef Fofana la kaso yako shama kala Kinshasa yako shama kala Putu kaanga lokombo toka wana ongona lokomande Epenge oso tetela kola kaso ndokema hatu yake neka sho sala domba akiko lokoba ka chipapa Benoît
Le Chilongo, le 17 janvier. La toho nyoika ki Patrice Emery Lumumba. Kamondo vomvula akuma sama ulotoi. Ko administrateur qui soit territoire, mais toho mang le Saint Désiré. Dacho Cholumisa. Kosho Maleko. Kosho Njambo to le stade de Patrice Emery Lumumba. Mbakata Jase. Mbakata Kanyaka. Ngande. Eloka kavone ngeso. Eloka kavu Patrice Emery Lumumba mote. Ko hakwa na otokome ngane. Mbakata kelo kanyone bu. To sale ngoke mochi. Ke la mone. Kame. Tolongo soela kasu. Ot shona nakata shona metambo me. Kato akinwa mane vango mute mbisana. Ondo atokine mbatu jelu nya. Ba utu jelu nya. Chote koko mbola. Unité dans la diversité. Hadou chona pa kato che munga. Lo kame. Weka ne le politique. Tete mala politique kake. Mais lo sanku. Tonge choche dui. Otoi. Weko c'est la commerce. Tete mala commerce kaye. Mais on y avait son sanku kaki so. Choche to jelonya. Teme nongo so ala kasu. Fufana. Eko kanji. Wecho. Kanga nenga so nato yela. Mal États-Unis. Mala Suisse, mala Afrique, woto no che. Jikole kula na Kinshasa, nye donne, hela kaso, ngelo changa ambotolo menga. Kushota yenda kachongane, nyoya, yema, anawate tela. Soka, tamshika paka son gotoi, otet la kema fumbi. Otet la kema fumbi. Kwa kulaso, we bu fumbe wonye yolo wenga. Wa amboto lo wenga. Na voiga vudu amina na Kinshasa wa etage wa langelo hayo waina Fufana wera ko shama ka cheka ngonyela anyelangu voke yako ne ko tetela ministre kama chimala cho sonku ko tati hai na ne kelendo akisoni wona kisando lo sali polyvalente ati ngane kelendo ko te ko mena anawase sonku ngane wewo don bakataye bakata longo so lebu soko tomaka ko haka chimama soko jaka wa filme lo wa réseaux sociaux tout pour la kasa ne capitale ka kiso le nu chumanya na wa tetela kele tonto motule kambuki ane ngeso dasho chemu nga dui otoi ondonga so fufana onyo solanga misho teketali représentant jeunesse ya Lusanku onya wenda Kinshasa Wecholo wileri lane atetana mabula mututu. Wecho wileri lo itaga atetana mabula mututu. Kasavu bo itaga atetana mabula mututu. Me anango che onyawo soto diplôme lo wango cha Lubumbashi. Lo wango cha la Goma. Lo wango ja Kinshasa. Me kombi chakanje fula. Limite vovat na ko politique c'est la politique. Na ko l'ensemble, c'est la politique qui est l'ensemble. Naka yikolo MLC, ça va porter à quel MLC. Naka yikolo IDPS, ça va le IDPS. Yikolo PPRD, autorité morale wa kiye. Ekoko ele yikolo dembade comme ototoye. Bembo respecter ka. Eko province kaki. Eko territoire kaki. Tonge dioto ila tetela. Totike hypocrisie ngoa nya oja selo stade lo wa show wanja mboko konye ko totoi. Mais nous comment na Kinshasa Hanyo Saola, Hanyo Shamo, Hanyo Shana Moy. Ambucha sofa na Kinshasa. Amba longola. E mongo pembe bwetwa loja lekimbe. Me mongo pembe njala na Kinshasa. Kosa ngondo chateau dimba ko longolo tulatoni. Kutula hende Eliezer Mbosombe mututu. Mais Eliezer osonye bende. Dokada lo sa kugu bo luba, bo songe. Dokada lo sa kugu ba ko tete lo sanku. Lambo Chotek tali réserve ya République. Avenir à Loi Eko Show. Mena ba show atendo kodi. Eko mbishami kanji mendo hela tetalo RTNC1, RTNC2. Beme kombia uchuri loko. Le saka wanje journaliste la bishami oteketa. Ikombisha kanji la solo na so ilwasho. Diko les so show à j'aime. Parce que loyi, papa oui amina ukani maniami puisque bon déjà la produit fini. Abochika la choix jeune. Mais de la kasolo sans kuru
ekopa Sankuru eko province kantondo kole Congo nyula le Congo te quoi diamant te quoi la cuivre te quoi la or te quoi mercure te quoi le konda te quoi le sué te quoi dangoto koko minda Sankuru lâche laisse enclavement sur enclavement doko kanga izini otoi doko kanga emploi otoi wa jeune beko abandonner le triste sort tambo ya lane puisque haye yoma ye komboka nyama show ima trakaseri ye ko lwa secteur ya kiso kapanda wonya ta to so jeune salo kalo tadimbo ka shama me pa wa mele des salons on va savoir la tracteur elo mais ça va tracteur chose la ka pêche la mele wa kiso bon wonya te moto non ko shoka ta salongo la ne kanga 500 francs kanga 200 francs shonde kanga yango itela sha ko kuto sa trakaseri les sorties comme mais ouais maintenant wonyo so le Sankuru yelo e kwa kisha se ko di mena be ko la puto e ko di mena we ko le keche le Canada e ko di mena mais di kila so di kila les sons ka Sankuru ke la les sons du Sankuru ke la ye akote keche we chola lo mela we chola kole we chola lo sam we chola katako we chola befu we komala lo ja we ko kandela menga yamba tate lo homo chilwe hauke supporte menga shashwa jene ko saka pavo kone to chi hatutu ko ka shwa jene ke kodi kone to di helu winga lo so ka to di he menga sho hato ko ka mara ko yesu lane chez to kani to yonge kame ensemble construisons chez nous Tempéché Djefula, loi discussion, loi divergence, loi opposition, ça ne produit presque rien. Voilà étant, et tenaka shwana wasi Sankuru che, yakala kanyi yaki, hapa kacho falanga. Kanyi mbotaka falanga, non? L'idée crée l'argent. Yakala kanyi yaki, la proposition qui était kola la Kinshasa, hatuye ndo cha tourisme la kesa ko tuende ya sa huinde mais kanji kankelo la kanji kadi kambo amote taw takachike wawadi chika wa parcelle wa responsabilité dans les beaux tambe taw mbija vi kanganje toto chumani toto no teketo to yi kana tatomba kalomenga nye bula mvudu bula aéroport bula tadimbo kondo to tombo taso ta kaso kondolo wenga ambota osawli kabisha pa keso la Kinshasa ono se Sankuru o tete la keye partout tie fasi yoto ko Kisangani Kindo Lubumbashi les 100 à côté keche la kanyu e kolo danger we mete kashama lo dimena la putu we kashama dimena la Amérique. Mais les makatombe choka na cheche menga yambo mena cité che ototomi kanyaki tongi kame kitelongo sela kaso donc dans le Sankuru où la bloqué développement le Sankuru on bloqué tout âge parce que si tu as 50 ans en 2020 2021 tu as 51 ans si tu as 51 ans en 2022 tiens, 52 non? Et ça fait mal. Moi, toujours mérité qu'on paie ça respect. Aucun député à Sankuru qui peut me dire que non, avoir député national à Sankuru, mais moi, si je n'ai pas à Sankuru, c'est ce territoire. Mon toabeli na chumbe baye na moi na baye traité na kata. Na ba conditioni. Bota neti mono basiki sie moto ba mi likolo ya moto okote ba okina yebani te ba ko mapena hôpital ba bima ezati ya kozongisa moi mais na mito batiki ba foyer na bango ozui 1 2 3 papa na ngai message na oya suka télévision izango oyo dit ko ramasser otal sapena bana Sankuru saka ofana kenekana ga mibitano à Sankuru ele otochiela matondo voka
ndo tavu lira chika koteke toto koteke ta chikandi kanyomo mbingilo kene kala nga mimbita kwa na li annonce son courroux. C'est un message d'interpellation. Annonce son courroux nyango nyo jashi lu Kinshasa. Loi échéance électorale chewa kuma lo jawa kisu nuchika kawa immeuble wa kinyu Kinshasa la ne nuchoka paka chale so show wana munyo yela elo anja nyo lele anja nyo senga datu yanga luanji eko di benifola koko nyo salaka yemaya opération retour waambo to salo wanji mali so show tabutu kushalo wanji waambo ya ambu yo jasa lane ula mawa jasa elane toko lo futuliko lo futuliko enda sambele olongo nomba kate ombela 10 medaki ko be ono se 100 kuru la ka to konja manda le ya no se 100 kuru ko be nya jo jasa Kinshasa lane 10 medako na dosa ye malolo futola ke da we kalu ya chalo 100 kuru loyi nya yo karola datu yanga akachi tu yanga luwanji la kasolo 100 kuru tamboko tewe ono se 100 kuru be la posa sala politique et tenaka be mbo 100 kuru tokene ahalo campagne 100 kuru abulo homba be pila 100 kuru abulo homba wa tofule 100 kuru alu homba wa wane wa sala wa participer au développement d'Akido malawo alanga sombita parce que te ko teketa 100 kuru ba yo mbola wati ono se kole ayo mbola teme bane woye langa ngo haleni ono se kole la ate to yelo délégation ko chate tayo koka yo kiada olione wake majema lushilongo atiro sekeda ponde eko okone te ko ato akumi ahende la ata kuma ahende la ane wayoko ayoka dimi beno ayoha le komaloja oma nyondo Jean-Paul les représentants wa Nikalo de komalo befu maître Danja ahoka Benoît de komaloja anyeme jonga maloja longanga wonya Michel ateketa la none oko représentant wa jeune de komakatako ngando lonyembo John Dr John de komalu befu évêque lobanji welo osohia mashumbote de komalu ja okambia zamba okembende bayo tana apôtre Longombe au Congo Jean de komala malakatako malomela excusez-moi maître madame Esakanu Lowenga de komakatako monsieur Kachama et komala Lunguma Crispin un grand opérateur économique voilà loja nunda woto ludura kide bankasa kinde ayanga botolo Lowenga de komala malakatako quoi Ben King Okoko Okitanjate, c'est un chef de travaux. Ndeko Makatako, Madame Oyaka Kanikawo, Ekoma Lodja, évêque Kitambala, Makatako Josué, Monsieur Ekondalo Hondo, Charles, représentant de l'église coïmique, Ndekoma Lodja, évêque Mokola, Ekoma Lodja, Monsieur Edungu Osembe Michel, Ndekoma Katako, Remalu Befu, Monsieur Engondo Mbudi Leonard Malodja, Monsieur Kalala Kabula Tanda, Samaria, Ndekomalu Sambo, Monsieur Shako Yoko, Musoko, Ndekomalu Omela, Monsieur Okengela Ama, Joseph Ekoma Katako, Monsieur Lokosu Etindo, Ndeko Makole. Là sort tous les 6 territoires, il y a collectif document de la combélé, c'est que sans cours ko tono hato nigiji hato chiki no ko kwa otoi. Et puis
otekata be komelo la la Kinshasa ta otachiki bureau relais wa kiso la Kinshasa là parce que c'est prévu le statut les règlements intérieurs wa kiso wa soye otete mala la sensibilisation là ne lovi de Kinshasa ko voto maka rapport o talo siège chaloja kene kalomba so ile ono se sankuru ya ngunya mi o ke sankuru kanji enya nganjika kinde kala ngande sankuru parce que wa yoja 1 franc kake ayoja $1 kake radio tie ayokota daba mbukimu $1 kake parce que formule kiko atola ngoto kimu $1 kake ndi kwa yoshisho ko shisho nga mama goyi koloba nini na nyonso maloba ya sikoyo Fofana oyo na koloba na bana sankuru nyonso baza bisika nyonso baolanda biso na minute oyo baoyo batanga na loja ata na Wembo Nyama po kende na minute saki maseki te mais déjà quitte Manyama pour venir à Wembo Nyama kende kotala sikoyo po okoma na université na Wembo Nyama mona lobwako eza kolanda nzela donc côté po okoma na côté ya ba université eza pasi na pasi oyi te koloba ke nazwa moto na moto okende oleka wapi oye kokoma na loja ata oza na poto olingo okende Lubefu okita na avion na loja te mais sikoyo okende kotala bazela ndenge tokota ye koloba toyo ozongela kuna te neti rave ya loja bao batangaki na loja wana bao batangaki ata na collège na oyebisa bino ke lobwaka etikali na maître ya kotanga po ete ekota batima na bino bomo oyo botizaki kotanga ya munene wana etikali mwa muke ba maître ya kotanga collège ekenda sango wana ekenda sango etikali Fofana etikali quelques mètres nde na oloba boyebi ba oyo baza ndako na biso kutekenda ndako ya inspecteur Wembolo ebele ya bandako esekoti ebele ya bandako ya nzela wana nyonso esezwamaki déjà bao bayebi office côté office de route kuna toloba te ese katana kala nzela wana sikoyo nzela bao bayebi epa papa Albert Mukoyi que son âme repose en office paix de route ezalaka makasi na loja mais comment ekufika bongo ya kotanga eza te nde sikoyo elingi ndako wana ekomi ya nini lobwaka ekomi pembeni ya bapere passioniste wana etikali muke ezwa ndako ya papa na biso oyo atongaka mpenza kitoko ndako ezali korepresente na loja ya pauvre papa na biso Albert Mukoyi que son âme repose en paix ozwi lisusu elingi ekoma lisusu na zando yango oyo tomonaka pasi mpona kosomba biloko elingi kolanda wana donc ngambo wana ata moto auti na essence mpo aya kokoma na zando esengeli kobaluka na nzela ya avenue Elondo wana bao bayebi mwana sakuru nyonso ayebi nde ezopesa biso pasi nde omoni tolobi ka nde nalobaki tolobi ebele na bareseau tolobi ebele na bavoice na banini oyo nyonso makambo nyonso toloba tomoni esimba te nde toye nde toza na mwa procédure ata okolinga ete avant toye kosensibilize bino tokovanda na bino libela te mwa moke okoyoka ke délégation bazongi mais toza nanu nde toya kosensibilize bino tokolinga yo oyo oza na besoin ete mpenza tozala ensemble tolela elongo eza nde mboka na biso namoni bato ya Goma nani atongelaki bango eza bango moko te nde tomoni ke ndenge baninga na biso bazwaki ela wana ya kotonga epa na bango moko biso mpe tozala bomoko totonga mpe epa na biso tobanda ata tokoki kotelema esika moko peut-être mutu mosusu akoya mpe kotia biso miso to kosunga biso nde procédure yo komituna ete nakopesa wapi na kosala nini nde tobongisi ana atanda po bomoni touti sika topesi nani procédure ya kozwa ba F90 po ete tofungola na banke procédure wana eza nanu nde okoki kozala ke lelo oyo tolobi olingi kopesaka mwa eloko na yo nde tofandaki ata évêque Charles Lobanji aza pe awa yende kutu chargé ya finance nde to procéder nanu na façon oyo pona yo oyo kolinga kaka ndenge papa na biso Benoît oti koloba eza te ke mbongo na yo ekolimwa jamais pe bokoyoka Fofana mikolo nyonso ata opesi $1 Fofana akolobela yango na radio pe bokoyoka akonganga makasi etala papa Benoît apesi $2
mutu na mutu ozala pe na kaye na yo obanda koyoka oyoki kombo ya moto po oya kosala na biso inventaire toyokaki bino bolobaki mbongo eke wapi tolingi wana te po toza na posa na yango toza awa na tosali telefone oyo uniquement po ete mbongo na yo ekotaka en attendant tozwa F90 na kufungula compte tango ka compte efungwami pa bokoyeba pe lisusu pe oyo bokopesa ata na avance oyo bokotia na telefone oyo tolingi kopesa bino banimero bokoya koyokamela yango ke ekoti deja na compte nde yango nimero oyo nde botindaka directement mwa mosolo na yo ozwi na nimero oyo tango otindi ozwi pe kombo na yo oye kosala message ke nga fulani nde natindi $2 na nga tango otindi okotisi olobi nga fulani nde natindi $5 na nga me tango ka compte ekofungwama ekozala lisusu bongo te bokoyeba mbala moko compte na biso oyo eza po processus eza nano me ndenge boyoki mutu mosusu akokwanza na motema ete natika bongo te natia oyo yanga nde zwaka nimero oyo na Airtel eza 099 040 25 63 naza korepete lisusu 099 040 25 63 oyo wana eza na Airtel Money sikoyo na Vodacom mpo na M-Pesa toza na 081 31 37 094 naza korepete lisusu 081 31 37 094 oyo wana nde toprocede uniquement banimero mibale wana ezali kaka po toyamba epa na bino ntango otindi mpe na kombo na yo kombo ekoti na cahier de versement mbala moko ntango compte efungwami elonge na telefone tobwakisi yango direct na opération nyonso ekoleka loja bazolanda Kinshasa mpe bazolanda boloba te ke peut-être likambo oyo baye kosala yango kaka ndenge tozosala awa na loja mpe tobongisaki ere oyo makambo nyonso baliste nyonso esi ekabwani ata boza batailleur ata oza nani cordonnier nyonso toplanifiaki bazosala mpe kaka bongo moko na moko ekota tobanda nano ata koluka ndenge ya koarete mai po ete tozalaka meme na mwa soulagement mpo eleki ndelo merci oyo wana nde nalingaki koloba mpona koprécise makambo oyo toza na liboso na bino sikoyo. Merci, ça me fait bien parce que eloko ya liboso na moni c'est la première fois ya komona nakendaki na loja nakoti na marché namoni ndenge bato bazoteka na marché bazoteka banyama bazoteka baboye baswanaka te mais division oyo bato ya boye utaka wana natali stati représentant il y a tous les 6 territoires ya Sanko Watambulu Diallo Lubefu Ekonda Eswe awa bukabona eza te nani akabula bato na Sanko Mswahili Muluba Musongi mais awa c'est la première fois le waboyeza na Sanko tout ça là pona koyokisa bayi politique soni basalaka politique pona bien-être ya population jamais okosala politique soki développement eza te soki social eza te soki santé ya bato eza malamu te même église okosala église otia bato na moi to na mbula ebeta bato bapolaka non likanisi na bango eza malamu mais il faut ngai tosimba na po tokende liboso. Moi je préfère la définition à Sanko pour le baron en français pour notre mot verbe. Ça va, merci. Merci beaucoup, Fafana. La difficulté pendant Sankourou, expliquer moto aza mutete là, moto aza mutu abandonné, bayoka facilité bango en français. Oui, merci beaucoup, Fafana. Les Sankourou, comme j'ai dit au début, nous sommes enclavés. Donc depuis la Première République, le Sankourou est dans un enclavement criblé. Donc, nous sommes en train de souffrir. C'est pourquoi nous demandons à tous les fils et
toutes les filles de son courroux. Donc, que chacun puisse contribuer pour le développement de son courroux. Donc, si chacun d'entre nous donc, donne son petit moyen, si vous êtes taximan, mais même celui qui est en train de vendre du pain, même celui qui est cordonnier, si chacun de nous peut avoir la bonne volonté de contribuer, ne fût-ce qu'avec $1. Ceux qui ont la possibilité de contribuer avec $1 peuvent contribuer avec $1. Ceux qui ont des moyens peuvent donner $10, $100, $1000, $100,000. Je pense bien que le Sankourou sera désenclavé. Donc, soyons unis, comme nous avons dit, que donc, cette association, donc, nous l'avons baptisée Kame Klongo Solakaso, veut dire ensemble, construisons chez nous. Soyons unis, l'unité dans la diversité. Donc, quelqu'un peut être politicien, continuez, faites votre politique, mais songez aussi pour les Sankourou. Quelqu'un peut être, aujourd'hui, être ministre. Vous êtes ministre, mais pour être ministre, vous avez d'abord eu les sons du Sankourou pour être ministre. Et finalement, tout le monde sait qu'aujourd'hui, vous êtes ministre, vous êtes Sankourois. Mais chez vous, si quelqu'un arrive chez vous, qu'est-ce qu'il va dire? Oh, j'ai été dans la province de tel ministre. Il n'y a rien, pas de route, pas d'aéroport, pas d'aérodrome, pas de beach. Donc, il n'y a plus rien chez nous, Sankourou. Soyons ensemble, construisons ensemble, que chacun donne sa petite contribution. Je pense bien que donc si tout le monde contribue, aujourd'hui, petit à petit, le Sankourou sera désenclavé. Donc, je voulais seulement vous informer que pour le moment ici, à Kinshasa, si quelqu'un a sa petite contribution, il peut aller visiter l'évêque Charles Lubandji. Donc, c'est là où nous allons laisser notre site. J'ai dit et je vous remercie. Merci, Massoy. alingi sikoyo opesa message ya suka mpona bagene nyonso bazalivie mpona epai na biso atoza na lubumbashi atoza na Goma me toyebaka yo nde oservive na Goma me famille na yo baza na mboka. Merci beaucoup. En tout cas, message à moi comme les jeunes tchè, les maman tchè, les papa tchè, tonge kame. Soyons unis, soyons ensemble. Kili la kaso onge dimena. Sankourou toweche kanga site touristique quand tu choka tenda nous Sankourou. Ouais, c'est normal. On peut aller visiter. 100 francs kaye. 10 francs yayewe jeune taximen. Ata uko wapi? Goma, Butembo, Kindu, Kisangani, Lubumbashi, yote uko nayo. Savali. Ondo sambi achokole lunachela yokimo. Samba achokole utemache waya contribue anyofudie akoka. Lusaka. Zona Suisse. Baluara nuzani. Merci. Alors, toujours, moi, je ne pas bête à mon dabakolo babina. Abandaki yango lokola masa. Ah? Zalaka bien kozala para kobota mwana mpe kokolisa mwana mayele. Awa ngai na bandi. Mazalaki na loja, zalaki na chumbe. Mais yo eli akuna. Bato nao bango baye. Bango bakoloba ke no ba voter bato. Ça que je parle au Sankourou. Les histoires, il faut cesser. Babilo on a ba polo à bato. Ba chapeau à bato. Vous avez des films on a banque, a su ba polo à $1, a combien l'onginaï a memeli bino kuna. Polo lataki. Des amours. Polo a menzi l'ugite. Est-ce qu'à peut se savoir que ce polo désormais, naza chien loko la bilo. Biloko a kokumisaka bato. Na vi chance ya Kishasa pe ko sana musana Kishasa. Bongo yo. Ebu nzamba sali yoko zana lubefu. Okozana na chumbi. Ngai na sali pa mama. Eko sala bino sonyi bino ba Elia Sankourou. Eliezer ayambi bango
Peut amener dans mon assemblée nationale. C'est ça le devoir d'un député. Tu peux être élu à Sankourou, mais aussi solution à Équateur. Aussi solution à mais aussi on t'a pas na bino. On t'a toni ndako na besobe, mais après eziki. Après ekoi. Érosion, nga za koko ya mbolo. Mais ndako inspecteur ya mbolo. Ekoi non. Moto to ebi ndako wana. Ekoi ndako na biso. Ça dit un montant moto lobaka pona Sankourou, toza ba kuya ti. Avant d'abord au fin nga to critiquer nga, ta d'abord koko nga asala ebele pona Sankourou. À partir de là désormais Epenge Fofana soko lukinga na itaga 120 nazate. Oui kana communauté ça na lista. So qui nazala vusu na appartement te nazana restaurant. Soko lingi ba yamba yo a okuta moko o aza travailler a yamba ka bato na jati sinos. Bamingi na kombo ya ndai. Aza pas sa vilote. Aza pe angolais te. Et ça peut m'abêter que Congola sali makambo na ye ko zo pe Brazzaville to ko zo Angola ya sala musala. Mais ya okuta mwana mboka ndai. Ako servir yo cuisine congolaise. Epenge Fofana. Merci na PDG Grégoire Kapouya. Et soko lukinga na itaga 120 nazate. Oui, a na lista OCP. Domaine nyonso iza a. Soko kuti mwana mboka ndai te. Oluki mwana mboka Cédric. Na kosaka te. Cadre kitoko. Appartement ezali. Restaurant ezali. Salle de fête EP ezali. Na mbalasa bakomona na kata salle de fête na salle d'émission. Yana cho yana tete. Eloko ngami teke fula. Wa mama wa yonga la wolo parce que territoire tche igolo konga parce que de ida mwosona ekoni mena. Pena jam. Akaya te. Ndona omoto keloni. Le sacré fou. Wanyomile, wamba pale, analengole, nyoy nyombi shalunya. Etale lokendo kayami asoko kendi, lekolo tachule na tamachu, etale mama, kuku lekolo pemba. Wanyomile, wamba pale, langero ato ekolo kongami olo. Yo kimanyia, kelembude.